Ça la vie na ye, ça la zuba kisi na ye, azu comment zo balar na ba ndenge ya koko zo na po ala na fenea, po biso to ba fenea te papike. Nga inde na zabo na boye na ngakisi. Mutu mo yetsanga oyo za bongo okoma jaloux posila. Aussi là, oh musique elinga yo te ngabi. Non, faut linga musique yango mo mema yo. Ti na niveau oyo ngetsuki sa yo. Ko linga musique te po yondo mema musique okoma na ngono osimba kisi. Ngana na boye na ngakisi. Ngana boye na ko sacrifier bato. Banga kisi ma. Te ko banga kisi mutu banga kisi te papa. Yo sa na kisi okoko maliboma, onolia matiti olie nie, olie okomi chamu pepe te. Olongo champe ba mo sengo suba tu polia mère na bino mère na boto na mukili so mère na bota ka yote. Yo ndelo zala ne ba mo senga yo ye. Mtu na banga ka kisi. Angala banga na kisi go. Babiza mtu ba banga kisi o ba sele sino. La na banga kisi danger. Donc kisi na ngolinga onkutu te. La kisi na ngolinga onkutu atamo kono moko te. Oh, banga na. Oh, na banga na kisi. Oh, na banga tu. Mi sene no banga kisi. Oh. You know moi soldat non on a soldat ba beti masasa kimi. Yeza ba soldat na mundu ba tutu. Otala ka otana na goma kuna. No bonga ngane nani. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolier Bango. Nzamba lobi ngam na sali bino na mukili. Donc yo amuto nzambe a créature nzambe. Mais satana ngako mso muto na yo na droit boya. Na boya na nga. Comprends? Oh nzamba pesa nga ya mukeka na twa bo ça va? Na lia te. Ah to so wana yote. Nga la butua yo polo to bandoto. À l'aise. Il y a des ndoto très à l'aise. Oh yo solo. C'est des rêves. Mais il y a des gens qui font des cauchemars en même temps réalité. Bon yo ndeni do folia mutu lobi so lia mutu lobi o za yo moko. Ah kasi na kolia lobi ali. Molili, pourquoi sur le banc? Donc la plupart des gens ne pensent pas que on a tant sur ma commande à ma bombe, ma besoin de y barater. Au moins, quand tu as bien, tu as mal à le barquer. Non, moi, tu as mis la merde, mais je comprends. Ah, c'est les gens dans le bagarre, bon, mais. Et puis, tu peux que ça va bango. Tu as la chance, tu as les bâtons là, la plupart. Au moins, on a pas pembe na bango. Ma masse, la bango, kufa. Mais au papier, nous avons masse, la bandaka, est-ce que kufa? Jamais. Tout ça. Tout ça. Nane nga bien. Nabi ke yo oningano kisi te nane nga bien. Ana père mo. Yeza no. Asi msuka matiti mo. So si matiti. Tu continues. So si matiti do leto succès moko. Bon matiti wana. Matiti wana. Bolo ka Serge Mabia. So bo Serge Mabia te bo Suzuki. Ba balinga matiti. Ah bon? Mais na éviter sur le Simba raté, sur le Simba. Mais ngapenda nada. Oublié. C'est un dossier très oublié, abandonné dans la cage. Dans le coffre fort. Donc, le dossier, on a donc. En tout cas, Boluka ta Manda chante. Boluka, on a besoin de succès. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolier Bango. Là, je suis en famille, Katane Nango. Talinga te kata na libela. Ah bon? Nga ko singa fango kata na so singa fango ngo kata ona ko tumbango po existe suke. Nga ina episio bongo na kabongo. Do yo pala mo singa. Nga muto alingi ngate na lingi yo te avi. Ah bon? So muto lingi ngate na lingi te avi. Mais so ko linga ngate ngape na ko linga yo te avi. Do yo tam so ko so ngwa si mo linga nga un jour mais nga na ko lingo sute. Na mono do ya fo mutu. Mbe ozui azalaka muninga na yo te pe na kotikala kaka kozala muninga na yo te. Papi Gen tolobela vie makambo nyonso na maboko ya Papi Gen tolobela vie Papi Gen émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango toyebisi bino ke azalaka muninga na yo te. Ça ne va pas non. Ngai Shela Mputu nazalaka muninga na yo te. Papi Gen tolobela vie ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie yo brondo nazalaka moninga na yo te mpe na kotikala mpe kozala moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie gumu chuchu supu azalaka moninga baninga tango kokie
Gene tolobe la vie. Papi Gene. Papi Gene tolobe la vie. Yo je sauté pas. Nazalaka moninga na yo te. Ngai se beniko popo lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te. Pe na kotikala kozala moninga na yo te. Papi Gene tolobe la vie. Mister Siatoul. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo? To toza baninga na bango. Tozalaka baninga te. Jaza totikala kozala baninga. Ambro Jenny, Papi Gene, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. C'est impérateur de Modogo Jaffa qu'on fait les Finchman. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo te? Est-ce que naza moninga na yo te? Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gene tolobe la vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gene tolobe la vie. Solas Kantous Papi Gene omoniango José de Londres Sida Bilele. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene, moi je suis pas ton ami hein. Voilà moninga no te di. Bayuma wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Ke badi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene yo ebite azalaka moninga na biso te. WS Production Willy Sionga. WS Production Willy Sionga. Topesi bino mbote partout bokolanda biso na tolobe la vie officielle. Voilà, merci Nabino, merci na ba abonné na biso na zolo ba chaque fois. Soki nanu oza abonné na biso te, il est grand temps, abonne-toi. Les anango gratuit. Washington, merci na yo. Jérémy Moma na Canada, Eric Chimanoka, merci. Pinocé, merci. Merci encore na IP de Gokao de London. Voilà, Moutounanga ya 4 Emile Bamba de Zurich, Oumela. On a sous platine Chipamba Zalarawana, papi les cartes limitées wa Batunangai. Léon Azoyamba, les sous-soupons Nabino, c'est les Ino, mec d'ici. Et c'est moi Mikolo, Tozoanité, Mogo Zamboga Misala. Kende Boye, Zonga Boye, Kota Boye, donc voilà. Alors c'est Zino Moutasala Ramotro, Romonier Mon mais en tout cas, pour na kaka ko sepeli sabino ton dossement de fort parce que moni société pas le bâtir moni laisser aller hein. Saison 2. On peut citer un moment. Ils sont attendus moi laisser aller Kotaka. Bon, na rolo batte que laisser aller et Kotaka. Bon donc pour parce que na lo banga moté. Na lo banga moté, na tolo ba rebele, tolo ba mo ebele. Mais moto na moto, ara lo ba ndenge na. Comprendre? Donc moto na lo ba ndenge na. C'est pas moni en makambango na yo ka ki mettre tuambo mazolo ba. Basalaki émission de l'honneur Yamanoa. La Monica a remettre tout en bon mazoloba. Pour au moins les autres bon mabiso. Toi la parole moroté. Comprendre? Le bateau belé bazo pesa. Netinga ko sina pesa déjà raisonnable. Elle a défait papa au Rwanda. Pour le bakia. Bolinga te bon télé. Sur le tala nombre de bateaux qui ont un concert. Vous comprenez? Nombre de bateaux qui ont un concert. Mais tel un nombre de bateaux qui ont un concert. Yo mo papi Gene wa mukolo, la passage aux intellectuels. Allez-y vérifier, allez-y différencier. Tu vas voir que quand tu as boqué tu as le bara, il y a peuple en déni. On a raison. On a raison parce que tout le monde a raison. Nous vivons dans un pays qui ont toujours des confusions. Dans un pays, vous allez voir que Basali, emballage ya makala, pour pas protéger makala. Mais li pao ba baliaka, batikango à la débandade. Ntinza ya kobina sumbanie na ye pour na ba balia ba malade. Est-ce que mboka bongo za mboka ba? Mboka ya bongo za mboka ba.
Papi Gueye. Et ça, c'est pour notre conflit en Mboka. Non, on ne peut pas citer notre pays, c'est notre très cher pays. Ils ont la mère patrie Nabiso. Donc il faut te respecter quand même quelque chose quelque part. Mais les gens là qui nous rendent Nabiso dans la mentalité. Et puis, et affecter déjà tous les peuples. Parce que dans le monde, on a Mboka Mokote, Bato Batangi classe, Basisi ba université, mais Bato à la fin des comptes, comment on va ça, on va taxiphone, on va changer de monnaie. Et en plus de ça, les mêmes gens qui manipulent les peuples, les mêmes gens qui détournent les fonds de l'État, les mêmes gens qui ont besoin de Miyibi. Mais on va besoin de place. Vous comprenez? Le cas de Mouyibi à Kamere. Kamere, c'est un voleur. Moutoua a dit que Kamere est Mouyibi. Oui, il y a des gens qui ont conscience de Mouyibi. Ayebi, donc, c'est que Mouyibi ça. Mouyibi ça, Mouyibi ça, Mouyibi Kamere est Mouyibi. Mais il y a Mouyibi qui est là. Nazarana Mouyibi. Et puis, na yibi trop, na bomi pe trop pour babomaka. Pour bango pour la cop na bango ya koyiba wana ko sakanate so bazio na tumpa na bango na ponte na bango di. Ba liquide yo. Ozo ba ba sakanate ba to ba na mitema mabe ko leka ko sakanate. On a des fautes. Donc tozo moi si mandé tozo lo bake voir sikoyo. Na mboka mbabatu batangi ba classe. Hein? Batu batangi ba classe na bango. Torawa. Batu batangi ba classe na bango. Mais Soukanango bilan zéro. Alors bon, soto zongi sima, zana papa. Soto zongi sima. Et là on a le par là. Ba marambo lekia. Ba concert wana betia. Ba doke ba concert. Na mona confrère na moi auto au salle de différence nga didi. Yo ko sana ba discussion papa yo mona nga ba marambo. Na yo kasi il faut encourager mutu dans autrement d'une manière ou d'une autre. Mais moi je ne vais pas me plonger là-dedans. On dit démarche on a ça en Mboka. Donc tu dois un peu développer ta question banale. C'est une question banale. C'est comme musique et zongi. Omoni, il y aura tout décortiquant parce qu'il y a beaucoup de gens qui ne comprennent pas. Musique et zongité. Musique et zongité. Parce que musique a dit bosso. Vous avez vu la différence au bino bolobaka mutu avota omoni mutu avoloba likambo na lobi na bon na contre question na yote question eza bien mais na omeka mkana décortiquango c'est le cas makambo to ba mentalité ba congolais bazo ba congolais la plupart ya bazo congolais no to za zobate congolais to za zobate parce que na embellir ngote bien na sala so na ensemble ngote quoi congolais to za zobate. La plupart des Congolais si commis déjà conscients. Vous comprenez? Comme côté les mêmes makamba, zo mona makamba le kuta ndenge zo leka. Mais la plupart des Congolais aussi ils sont conscients. Mais à cause de Jalelo, à cause de yango bazo kufa. Au moins chatu manda comme ça ça. Oh, otala ngote. Ah mais le kota otala image wana maatro. Mais Tchatumba aza maladi makasi so vous a mettez na éviter na ko se pena liwa modité mais Tchatumba so kenta ko kufa. Ah oui, Tchatumba li boakli mbasu na libundi. Oh, yesolo. Oh, otalongote. Tchatumba mbasu na libundi, mbasu na misu. Talaka mutu ala za méchant wa sana makamande voilà. Mbasu na libundi, mbasu na misu, mbasu na mutema. Atkali toxini sa Tchatumba zo lela. On a qui inconscience. Tchatumbo za combattant. Comment on a mokili hein? Yebe lo lingi. Yeba eloko yo lingi. Ngani na combattant boy, muta ko ko sangate kene na kisasa, sala boye, ba ko tawali sala so ke kuntu ko sala. Na okenete. Na okenete. Parce que les gens là comme je vous ai dit na auto yebisa na bandeli. Batu wana baza batu mabe so bakango na porte na bango lelo bako sali ba l'émission mentima ba bombeli au réserve wana réservation yakati ya muniongo na lino na zo wana lino donc yakati pomgo bako shop na porte na yango na sala na bango ya première fois te ba chatumba ya ka mutaliboso ya chatumba te
Bon, monsieur en Afrique, ceux qui bishop, ceux qui n'ont comme monsieur son nom, le président Félix, mais il y a moi qui critique, c'est comme les Rana. Ah, sans rival. Bah, à un coup, le coup, on a chassé à Kima. Et on est comme ça, on a tiré le temps le barreau, Félix a bongi ici, Félix Boye, Mboke bongi, mais bon, ça la ni en Afrique d'ici, bon, ça va kuna. Na moi c'est na base na na bana bozongi, vous s'installer le rôle en Mboka comme bien. T'as fait ta siko chatou. Tala maramba chatou, tala masa mazo sanga yono, ya le kuta mais mettre churambo mana auto mone siko a décortiquer nga moni ya ye. Soko tali boza chatou. So ça y était abima que le bagage c'est ça. Au sommet Babylone ko nengwana Babylone muso bazo bisa na batu que non voilà ce n'est pas bien. Il faut y ba eloko lingi na mokili. Donc tant on doit combattre résistant. Tant on doit changer. Donc peuple a sur la confiance na yote et puis yo moko na conscience na yebi ko au métier le sur confiance et puis batu ba moni on bala moko très. Vous comprenez? Il y a un papier qui a changé de mokili. Je reste tel que je suis. Vous comprenez? Musique, il y a une monumentalité. Biloba loba. Musique est musique. Musique est bossé à Robeta, musique on est armement. Arme, donc, au Saranakou du thé. Gendarme, n'a pas si on mille la CRS, n'a pas danger. Oui, musique, pourquoi vous savez quand même qu'est-ce qui était caché dedans où il y avait quel mec qui était derrière cet objectif. Vous le savez très bien. Et toi, nous bango mais boyebi. Mutuano a salsa musique, on a chacun tembe na ba combattant na boyebi ça nani par rapport à quoi? Par rapport à ndengeni. Pourquoi ils allaient bongo? Il y a des gens qui ont été armement King Kong. King Kong, au coin de Massas. Vous comprenez? Donc, on a félicité quand même. Il y a des combattants qui ont été mais quand même, et là, quand on s'est engagé, attends qu'on ait musique, les cas pour on a eu musique, concert à Bongoti. Concert à Bongoti. On a eu concert à Teke. Arme, faut y aller. Ni wana komi guerre. Donc guerre, wana guerre ndemo de zongaki. Et ça guerre, wana guerre. Vous comprenez? Wana lekaki, tout le monde lekaki, qu'est-ce que côté monsieur leki. Et puis, et là on a au loba, battement le battre musique et zongi. Musique et zongi était pour parce que biso, combattant résistant, on est aux aboyés. Et comment il a dit un moment où moi division il y a amour, division division il y a changer que na combattant comment il y a l'autre on a qui ça papier gain na éviter na été se souvenir on est qu'on pixel on a des photos à la ensemble ndenge kombe zalaka colonel Odombo pas le bas mais il y a na batu mususu ali ko mona on dirait combat et comment le rôle il y a PDG à combat mutu mususu kuna ngai général na combat ngai mutu vous comprenez? OK, c'est pas ça. Cause la combattant to comme combattant ba ken lango formation c'est ça état d'esprit à mutu. Eza décision ya mutu net ngai mutu comme ça nga combattant zate. Na mona ene abandike bandeko bazo bunda na makambo mende pona ni ngati. Pona ni ngati na cha moi mais de la pâte na kata faire ngo pona et ça fait pour baba union fait la force. Pour combat le bana ngo batu baba combat za ngo mbondo. Mbondo ko mokoti o lemba. Vous comprenez? Mbunda po beta ngo yo monte toute la nuit. Ya no mona na ba orchestre folklorique belé, ba mbunde za la belé ba to beta. Vous comprenez po ba lemba te. Donc musique est zongité. Oh mona ki wana to yena deuxième éloge. Dans la deuxième éloge on dit que non voilà. Au moins musique qui a fait ndenge beta ki. Pour tirer le temps à combo na quand même parce que moi je crois que ces garçons durant toute l'interdiction de la musique et la distraction dans tant que biso ba résistant combattant to soit décision on a vous comprenez musique durant tous ces temps là je crois que les apprendre en côté la montée mais faire avec moi poli na habité sur bien faire avec moi poli tout le monde était que faire avec au bondisa atumbola batoté
biso bato telemelaka mingi bato bakombata ya pamba ozo comprendre baoyo bato batelemela bakombata bango wana nde nakanisi bakobeta te neti po bayeba mpenaka miziki ezongi te mike soki mike makalambai so makalambai wana kobeta makalambai wana kobeta te c'est annulé. Je peux pas dire mais tu sais c'est annulé et c'est annulé je vous assure c'est annulé kobeta te à moins que nga nalobaka te ke à moins que naloba so nini nzambe azalaka na mokili à moins que nzambe apermettre je comprends akobeta te akobeta afaki ebeta na Goma tobisa bango kuna bato bazokufa bino lokola bato bazokufa na mboka me bolingi kaka tobinaka bolingi kaka tosepelaka jusqu'où musique ezongi te oyo bato ya théâtre namonaki frère na nga nakebisaki déjà mon jeune frère Esobe nayebisaki Esobe en tout cas nalingaka o mingi oza frère na nga tokoli na quartier mais il faut changer un peu langage langage il faut changer complètement parce que namoni azopesa so bacomédien qu'est-ce qu'on a à foutre des comédiens ils vont faire quoi ici ici c'est du boulot ici là c'est du boulot mais musala ngo yebisa boîte d'intérim ni oyo so tamla na mukilo moni ba zo bacomédien mais yebisa nga boîte d'intérim ni oyo so tambola awa dira pardon c'est tout est allé il défense bien so au moni place mo babi que non agence oyo toujours so ba comédien pour ba kinda ko sala place mo niveau wana bango awa ndeso ba yo fo ba zonga bango na ba métier na bango na remise à niveau faut pas que les formations pas que les codes bani pour ba jouer ba fonction un jour et comme la bango vrai métier de la vie de leur vie et ça va fantir te que juste ça le moko bonde na mona ba vandi kaka bozo zoka ba congolais ba zoka mona basi kitoko ba uti so ba mibali ba tondi on miso mandef ba tondi pe bozo mais pourquoi ça ni pas ça bon pourquoi soutenir la marque nini la marque oh papa pourquoi soutenir la marque nini yo de batu pela ndenge batu bazwi conscience na poto be mutu mwa ko longo na longo nga ndako na ye pour que l'état la monnaie so bazo lo bana miko mosusu wana yeko lo ba ce qui aya yo sexa ba toke nango mais ce n'est pas le moment est-ce que bangonde bazande ba comédien de ba yoki wana est-ce que si ba sarta pièce de théâtre mo ya makamamboko rien bazo contribuer de leur côté ouais on n'a pas besoin de jeu ici toi on a besoin de awate mon frère tu as besoin de bangote do ba donc yo moni ba distraire bazatu na biso ba Congo balinga ba yena ba poto yo te ko ya poto c'est bien so ko ya poto ça va faire na yo mais là on biso de pekisa ba bilo ko ndengona oye bozo na ba miko et puis na talibo na lobi bato e pe ba uto kufila ndeko na ba mo jani wa kufaki mais atako to sala mo hommage modo bango na ba comédien ngodo mo ba kabona na bango bana bana boyo kanite ndenge moko zomona kena ba fina ba kesa ngo mona mutu bango ba kesa bazomema bato ba fingila bango bato c'était le connaît comme ça donc yo zomema bato ba finga bato pona siko yo éducation na kolo bani valeur na yo ozolinga okoma yo moko mitia anti valeur bio za na valeur anti valeur donc zomema bato bobo po ba fingila yo moi appelle obo ka kanisa photo na bato donc siko to lo banani yo te mto tinda bango be yo mais ko bula ngo za bula ngo koma bonde c'est dire biso na ba wengel Paris na ba wengero wana za bongo te biso to bunda tam su somo na to bunda tam su beti forme wa ba beti forme yo ba que non o to ba ngo match orchestre na yo na bandengo wana ba concurrence mo loyal et ça tena ya ko finga mutu bon c'est différent ba no ba que yo c'est no po finga ba ngala finga ba parce que tanga zo le makambo amboka nazo wala intérêt ya peuple nazo ngana défendre likamo ya mabe o etanga mkuta msuna famille na yo za na kacha ko yo pour toi la ba descendance vous comprenez atanga nazo ngana lo ba vérité boye mutu mo zo ngaya ko plonger ngana ba lokuta na bango na kota na kacha na ko mamele na même sac na lokuta mais ngana zo boye atanga on peut se kanda afini ngai bongo na tige ngape na ko finga mais oya bango za mo différent na ngai donc bazo wolela individu moko zo sala vie na zo ba kisi na ye abeta ba musique na ye ale yo siko pona flatterie ba pesa robe ba memo na poto alors bando finga na mu l'autre là pona ba memo na poto a récompense za ni poto o comme appelle na poto lo finga ba tambula ka pe partout tambula ko tambula to comme
closé côté moko tamboula et puis ça va pour l'autre là passe à la bâtonne pour finir la raille biso to ma victime ba finga biso fi mo ka finga nga pona mambo ya grand frère ngai Werason je na bien nga wana na comment respecter trop parce que na comprenant que vioyo alinga pe que asal lamboka comprendre vio alinga asal lamboka mais ndenge bakala kaye po bato wana balingi batute ndenge bakala viana na ndenge toi à la député te après na ko comprendre on prend besoin na linga hotel ndeni Werason comme député mais après na comprendre qu'on a dit ah vioyo baza ba vie moko boye net ba kofelo mide amikolo a posé là qui va voter à dans Sénat ba boyeli au sanganate parce que bazo banga leadership pour bango bato là baza ba complexé ba leader te ce sont que des voleurs politiciens ils sont là que pour voler na quand tu comprends pas très bien ils sont là pour voler mais les gens là tu vois les gens là c'est des musiciens là les leaders de la musique là s'il veut s'introduire ou se pencher dans cette aventure il y a Sénat peut-être peut va mona makambo peut ba solo na petit peuple et l'autre c'est l'intermédiaire des petits peuples et les autorités des pays c'est les artistes c'est les leaders des masses donc bazo banga leader des masses c'est Koffi Olomide to Werason ba kota na institution là parce que ils vont connaître les secrets ils vont dire la vérité vraiment ils en demandent vous comprenez mais il y a un moment bakala bango vous comprenez donc en revenant en arrière pour nous dire ok musique est zongité musique qu'on méritait pas moto pas de sa message en boca moi j'ai vu mon jeune frère Rigo là qu'est-ce qu'il a fait dans son concert abandonné pendant un temps en boca nakosi très bien ayembi makamamboka ayembi penatana na est boya leli aussi longtemps kaka na kati hexagone na bango wana ya ba artistes pornographiques artistes des orientations il y a des éducation à peuple c'est ça ces entre eux il y a un monsieur bakene ko kane peut faire pour pas avoir visiter oh bakene ko kane faire pour pas avoir visiter to yedi yango. Vous comprenez? Et ça, c'est que côté l'affaire, nous avons la vérité parce que nous avons côté la rambo. Non, mais c'est normal. Vous comprenez? Mais après, c'est quoi papi qui est yo yeb sanganini? Bango na bango mission ba kubalingani. Bango na bango ba artiste wana ba leader wana ko nyo soton. Eh! Balingani. Balingani te. Vous comprenez? Balingani te. Donc, les concurrence, il fallait y la loyale et comme il y a qui bondoki. Na ki mutema mabe ko finge comme kutu mikoyo ba ko finga na basi na ba oya banda ko do ba vie privée na bango bimiti libando moni siko conséquence ko finga ngona ba marque wana donc bino bozo wala ba valeur ba individu c'est-à-dire mutu mo asala vie na ye asala zuba kisi na ye azu ko mo so balar na ba ndenge ya ko zo na po ala na FNA po biso to ba FNA te papike nga inde na sabo na boye na ngakisi mutu mo ya tsanga oyo za bongo ko koma jaloux posila aussi là oh musique elinga yo te ngabi non faut linga musique yango mo mema yo ti na niveau o elinga tsuki sa yo ko linga musique te po yondo mema musique ko mana ngono aussi mbakisi ngana na boya na ngakisi ngana boya na ko sacrifier bato banga kisi ma te ko banga kisi mu to banga kisi te papa yo sa na kisi ogoko maliboma onolia matiti olie nie olie okomi chamu pepe te olongo champe ba mo sengo su ba tu folia mer na bino mer na boto na mukili so mer na bota ka yote yonde rozala ne ba mo senga yo ye mtu na banga ka kisi angala banga na kisi go babiza mtu ba banga kisi wa sele sino la na banga kisi danger donc kisi na ngoli nga onkutu te la kisi na ngoli nga onkutu atamo kono moko te banga na na banga na kisi nga banga kisi mi sende no banga kisi you know moi soldat non moi na soldat ba beti masasa kimi yezo ba soldat na mundu na ba tutu otala ka otana na goma kuna no bonga ngane na nzamba lobi ngam na sali bino na mukili donc yo amuto nzambe a créature nzambe mais satana ngako mso muto na yo na droit boya na boya na comprendre o nzamba pesa nga ya mukeka na twa ça va na liate ah to so na yote ngala na butua yo polo to bandoto à l'aise il y a des notes très à l'aise o yo solo
c'est des rêves. Mais il y a des gens qui font des cauchemars. En même temps, réalité. Bon, il faut lire mon tout, pourquoi sur le banc? Donc la plupart des gens ne peuvent pas se dire que on attend sur ma commande, on va pas bomber, besoin de barater. On m'a dit là t'as bien, t'as mal à le non, moi ça me soude, t'as d'amener pour la mère de meilleur, ce que je comprends. Ah c'est les gens le baga bon mais et puis tu peux que ça bango, t'as la chance, t'as les bateaux là la plupart, au moins on a pas pembeni na bango, ba massa na bango ba kufa. Mais au papier no massa na bandaka, est-ce que kufa? Jamais. Na ba massa na belé bateau ba parti banjuzi. Massa na kufa. Bateau lema, ni mutu wana lema. Est-ce lema akufa? Hein? Na bateau ba kindo se, bateau ba jinama malé, na bateau ba parampolo, na bateau ba gifular. Vous comprenez? Ba massa na nga ba na bango, to za na bango. Jinama malé. Ouais, mais tu dois jinama malé ko pire massa to za na. Aziko force fumweto, to za na yesa kufa. Mais tala kaka joa siko bateau na ka tsaika ka boy. Tala tout autour ne bateau ba na za na ba banda 2001. Au moins, on a fait 12 masters. Si là, on eh, bah, si là, tu comprends, ma sangote, c'est de balandara. Misou balandara, bah, misou ba bazara, bah, bazwa mayele bakima. Misou ba balandara, bah, eh, kasi on a misou misou su bazwa mayele bakima. Bazara bango, tala, baza. Baza bazwa mayele bakima. Bien, bien. Mais misou su ya bazwa bazoba, bazo bundira bango, bazo fingira bango, boko kufa. Tout ça. Tout ça. Nanga bien, nabi ke yo, oninga no kisite, mais nanga bien. Nana père moro. Yeza no aussi monsieur matiti mo aussi matiti. Il continue. Aussi petit to succès moko. Bon matiti wana. Matiti wana. Bolo ka Serge Mabia. So bo Serge Mabia te bo Suzuki. Ba balinga matiti. Ah bon? Mais na évité sur le Simba raté, sur le Simba. Mais ngapenda nada. Oublié. C'est un dossier très oublié, abandonné dans la cage. Dans le coffre-fort. Donc, le dossier, on a donc. En tout cas, bon, Luka Manda. Manda chante. Bon, Luka, on a besoin de succès. Alors, c'est une chose. Voilà. On a le on a rien. Dans la côte, on a le non. Il y a un bateau qui a ça la peine. Nous, les population de Bon, Papi Gen. Et là, monsieur, on a besoin de yango. Au moins, on a battu qu'on dirait battu qui n'a nzala yandoule. Au moins, il y a une génération qui vient d'arriver ici en France ou en Europe. C'est une génération de, c'est une génération de, ce n'est pas les générations des nôtres qu'on vivait à Kinshasa. Pour biso ba série wana, na bakinto na bule so na ye poto fona tomsanda ko netu vie José Wanduka na wana otomsa. Funa na car ndingi na wana. Comprendre? Na fona ya nini? Na kata na kini déjà. Na bana kota na bandoli. Na kini déjà na sepela nde ba sepela. Comprendre? Fona wana okende classe do na kini yana kena ba classe na kima ba classe na salle d'école bouchonnaire. Na kini na fraude na bakini na baninyo na ba comprendre? Tout au comme na dossier on est très important. Asiko tanga na comme na poto na ilo kwani. Pona bongisa fi na ngalobi na kini. Comprendre? Ngana yé pona na sala ande ba na tuna ba ya ngo ba sala ande ni po tanga ba ya ka propre sur la parfait ba nini. Asombi lupango et moi afandi bozo ko munete mundele mazaka mutu mwine ne ya utaki wana. Vous savez pas, biso bunna biso photo koma ne ba vie na biso ba michuri. Donc comme maquinette va vieux José Wanduka nga zotanga oya côté na biso. Na comme manette vie na nga maze mon punga. Vous comprenez? Na comme manette vie na nga yi na sera de basiku. Te yete ya vie na nga te. Oh. Te yete. Ya za vie na nga te na yebi azama yebi azama ta quartier a dépendé to na problème te mais nga on autre exemple pour na yete pour na mona na kinti. Ah OK. Na mona na kinti na mona na poto. Il pas de distraction en bois, on compte à Bandou, on compte à photo, donc complexé ou en anglais. Vous savez pas? Donc on a la complexité. Quand sa photo n'a n'importe qui, on a mon déjà. Vous savez? La vie nous là-bas, fondre. Net va dire fondre. Arrêtez. Arrêtez. Donc net va dire fondre, va dire Gabé Moukoulou. Avion baza mo ebele. Avion na ta bazo ya bakini jusqu'au toujours il faut comme le roi badio.
comprendre donc c'est-à-dire ba vieux ba vivre trop na distraction ya ndenge na bango ya série na bango mais la complexité donc bazo ya bazo sala bango na we bazo songa ba pesa to ba idéologie mutu to comme na budi ke fona ngende poto na ko malo wa vieux na ngabo makezo na ko malo wa vieux na ngabo ai desumu bazo ngabana na ko malo wa vieux na ngai moko boye vieux isho bazo ngabana na ko malo wa vieux na ngai moko boye vieux sims bazo ngabana vieux sims mo ya mobi boye ale siko yo yebisanga siko yo na marque wana génération yango te o biso toza lelo donc génération ye lelo eza génération école na pas si bato ba kimi classe à suivre comprendre akenda classe de maturité boufou donc bafoué donc nyonso toza donc na éducation donc mawatro génération ba kuluna ba ujana génération ya banani ya ba trafic organique humain génération ba wewa ozo comprendre biloko ngo génération ba kaba génération ya banani tu babenga ngo banani génération ya ba ping pong génération ya bato soki banamura génération ya donc génération moko pourri donc yebisa muto génération na o ba ya poto akota ndule te na kisasa akenda pe classe T pour classe Koufakala. Classe Koufakala. Classe Koufakala après génération d'habitude. Si. Après on a classe Koufakala. Vous comprenez? Donc classe au batanga qui moi quelques-uns baza batanga na bango. Batanga na eta mo normal. Normalement parmi tous ces gens là, il y a des gens aussi qui ont été à l'école. Qui sont partis un peu à l'école, mais on ne va pas condamner tout le monde, on ne va pas mêler tout le monde dans le même sac. Mais la plupart, la majorité... Ben oui, mais c'est pour ça que je dis la plupart, la majorité, à la presse là, vous allez dire quoi? Nous avons eu moins chance, nous avons eu moins cop moboye, nous avons eu cop Aïbimbo Wabatu, vous comprenez? Aïbimbo a détourné. À moins que moi, il faut détourner, bon abattu, on a beau. Aiko se retrouver au Maroc. À côté de nous, à mon andouille le rôle planète moko boy magique. Et tu as yoka sikoyo. Oh bah ouais, bah betaka na Zénith, bah betaka na Bercy, double Zénith. Ah tu na boulot na moto. Parce que à cause de notre gouvernement, il y a des bandades, ouais, bah nous désorienté, bah nos esprit et bon éducation, et bon cinéma et bon social nyoso. Vous comprenez? Il y a un boulot na poto, ngane na zaboye, faut na kota Bercy, faut na kota Zénith. Bomimbo on a ça qui sanga la sumbi lamba. Ok, makamona biso ndo na boulot na ngo, to mona ngala. Ça là le rwanda to mona ka makamunyo se le kaka. Makamuzo nga se matin mais toute chose passe, le temps passé ne revient plus. Il faut évoluer en avance. Pour mona que notre na niveau oyo to remonter moi créneau to comme na niveau moussous to comme na niveau ya conscience parce que lobby on ne sait jamais dans ce pays dans notre pays on a besoin tous appelle ba savant le créateur vous comprenez tous on a besoin ba magistrat ba enseignant ba médecin ba vous comprenez donc tout pays ndenge zalaki na 1900 et quelques le pays là ce n'est pas régresser na kalabato ba no finga ba ta la konda le roi éthiopien mais quel est l'Éthiopie on a dit Abeba on comprend que mboka za développé vous comprenez donc ça c'est on a zolo bela makamna quand na zo décortiquer très bien vous comprenez très bien donc surtout tout songa sikoyo oui surtout tout songa sikoyo na bato ndengo na yoyo tu na ngai o ndule zongi o monde ke bato be mais bato ngo bangona na zo tanga bato ba uti ba musampio ba uti banzela mai muso adindenge na dingi abimia melaki kutu mai na ligoro de kota ke mameli akemi ngala bango bele même nga il y a quelques-uns des membres de ma famille ils étaient partis dans des concerts là na ça bon bolo bizanga surtout sur un problème ngaité faut que mutu wana zo imbong flash yo no pesa mbonga zo msilo mwambo ndam vous comprenez matomba bazaba wa uta ba Grèce uta ba Turquie vous comprenez et puis batonga à part concert carapé balingi makambo ya bar balingi komela masanga na babar pamba nyoso omona bona bar basala misate donc ngai nazo kembela nazo senga na gouvernement awa faut bakanga bato wana parce que balingi misala te
okangi ye pende obi mais pono linga musate po biso ne tolo ba nazo lo mamboka nazo ko développer mamboka nazo enseigner ba comprendre quelque chose na ke na musa chaque semaine donc dieu ba lota bar on dirait ba lota bar ba leka ba ki ba kota ngote na kini pasi kula premise ya combien ya mona ba refone za tili ona kini o mona mutu penda ke donc na ndaku na ya za bilo ngoli ati mabima na tongo aluka je moi limeya il fallait que le watama tembele bomba nini na batabasa makama za moi rare mais ya okécoute na ba et puis ma pe comme mentalité on est banda kala ngaza na bien nga mo na souhaiter na rendre hommage bien nga mo Pacifique vieux Pacifique États-Unis d'Amérique son nom repose en paix autotika biso vieux nga na edie na kala anosimbala nga edanga edape ba manda batebele comprendre mazape da vient nga ngam na pesa e combo vient nga e Pacifique États-Unis comprendre Pacifique États-Unis ngam na pesa e combo wana vient na aider batebele ma tika kibiso na ko isango tika kibiso mais le to musika biso to kena bamboka wana te mona salizate mais nzambe kaka que son âme repose en paix la terre de nos ancêtres soit léger pour lui comprendre donc vient nga wana ça soit outi cop na e akena nonda kuna ete ça outi cop ne ba moke bende ndabo asala vie na so ya ki poto yo anga meka ba vie ba Italie ete ana te parce que au moins likambo oyo rêvé nde baloba ke mboko koma te likole kuya ozo pas donc likambo yo zo rêvé ezana bato basalango déjà donc babayango kutu d'ailleurs net wa biso liaka pondu chaque jour obaye comprendre donc makambo to na mukile za ndengwa ata so biso liaka ngombe liaka ka soso chaque jour olinga te obayango ami ba vieno wana sona bosa vieno moko le kas muntu kiteka voilà pire voilà pour vieno ngati aza papa leki na ngai le kas papa leki na ngai c'est le cousin de mon père le kas muntu kiteka très sage vieno très sage dans la félicité na ba via bongo tangata na yaka pa na poto na komi na mikili na kenana na zaina Allemagne na mboka wanaoza na ite su Egypte Frankfurt faut la ba Frankfurt ba vient na ba ume na poto ba misala ba sana na poto puis ba vient na ba exemple viana mo na ba okomona na ba loinga pa matoko mona ete so likambo ya na famille za azwa part tu ya azwa part ça logique le cas muntu très logique viana le cas muntu kiteka en tout cas nzamba pese mikolo ebele nzamba pambola et pesa zali vous comprenez parce que bon na famille tozana batama ele pekaka na famille mutu na mutu ana moi différence ya moi ba idéologie zalaka azana leki ne mo so azana moi papa leki na biso leki ne mo nani ozabike zabike de biete c'est comme le na benga na quartier ngana ebi parler zabike de wa bobenga le no man mamona Jarastafara ya zapenda ye azape papa leki na ngame aza zoba ya osanga le moni ngala loba o etangami na loba na fingi muteme na qualifier te na yebisi yo kaka kazana leki na wana me leki na wana te eloko moko na ngai yebisa yo papi ken faut pas bokala ka batu somme tango s'exprimer parce que ato le ka buto na liberté d'expression vous comprenez donc na droit ya loba makambo tu yango na te aza zoba parce que tanga na bengi zoba ye mo fa la place azali faut à réfléchir pour là non faut nanga muto afini mama na ngai na makambo o ngana osala eza noble non wana za singa famille te parce que non wana za singa famille te ngape mama singa famille ne kata na kawe ezbena na te ngaso singa famille kata ne kata inango etali ngate kata na libela ngako singa famille kata na so singa famille ngo kata ona ko tumbango po exister soute ngai na episio bongo na kabongo do yo pala masinga nga muto alingi ngate na lingi yo te avi abo so muto olinga ngate na olingo te avi mais soko olinga ngate ngape na olinga yo te avi donc yo tam soko ko zonga moi si mo olinga nga un jour mais nga na olingo sute na mono do ya fo mutu comme ça on était chatumba na okufa lokwa ba sheribe okenge na okufa lokwa ba katumba mwake na okufa lokwa ba musée donc na lingi yo te ko za pembe so linga ngate ngape na linga ko te avi avi nga so tani nga makambo surtout mona nga ngade na bo na ta mutu lobake membre oza quand même tam susu membre famille na ngai comprendre to kokuta na moi réunion mo me ozaka musika na mayele na yo comprendre
na mayele na yo po tamusu batindaki yo po membre ya famille beto omona ngo lelo amutake kisasa bandeko ne moko balei po batika na bomengo tout le monde ngo ebele pas donc faut être très prudent Papi Gen dans la vie d'aujourd'hui vie de Satan apenda ko donc comme na tanga Sodome et Gomorrhe ko leka ko Sodome et Gomorrhe po mikolo na keno sala côté mona moni pinda no te be mandefu bambinga batika le bango na bango na net kana na ko tsakura ko te na tere bango na ko ba ya solo ebele mi balete ebele na bangi Papi Gen na makambo balo ba ya solo to le bongo na batele mo bato ba ko na baba ukali ba na mambo ebele na be do wandu pendati wandu sakamades bitoto nawe mike mususu na tena banga sikoyo ozwa moi qui m'écoute na batuno mambe tout trop bunda moi qui m'écoute batnet ni bana nji o bayi beta ko mongitu kana fete amanda te wana ba faux dossier ba faux débat wana ba faux débat parce que moni na minute te kasi yo ka na minute ngana zana ebito yibisa yo nga moto osanga mabe comprendre osanga mabe na kambo non limbisa te à vie eza à vie à vie donc na ko limbiso te eza à vie ngona ozulo na omoni ko boponga na position de faiblesse na kinga moko na position de no bimeni ngadi et puis heureusement bande ko so bazaka ba mona ko biete ba vient na ngati ba toucher bon ba vient na ngati toucher bon peut-être ndeko na ngai Uvula de Olivos le grand capitaine le défenseur international ya Léopard et puis mutunete Like Makengo ozon point ba kimo ebele mutunete Christian Mokolo ozon point ba tunete Tony ou de grand Mokumbu so azaki wana iko bakima tabino osa mabe mo sala wana ponga sona esa mabe na osala wana du début à la fin ozon point mais yo kimi c'est-à-dire osa faible ozon point bokimi et puis mususu wana azaki na était moi innocent. Il ne comprenait pas de ce qu'il faisait. Mais l'autre là, c'est lui l'intoxiqué. Il aime d'abord intoxiqué. Mais il peut le voir sa côté derrière ma cambo. On a la position de faiblesse. Tu écoutes un ngomba. Écoute un raté. Batu, et puis ça na position de faiblesse sur mon salarié. Pour na ebi que na kokwe. Comprendre? Na kokuta no mukolo moko boye. Na position force. Vous comprenez? La position première forte. Je peux les alangater. Pour moi, la masse, on a pas dit nga makasi. Vous comprenez? Batoua nani, batoua Yannick Kiri, Makila, batoua Clé de Mobutu c'est au Congo ni wazabanga c'est school. Massa nanga. Batoua Guillaume Moussengo. Batoua Roger Kachama le grand béton. Vous comprenez? Batoua linganga. Vous comprenez? Batoua Kevin Kamuzuna Zilatan. Alinga ngati lelo ozo ba nana ba master pena to comprendre pena que ba to ba petit na Gloria ba master na parti banjuzi papa na Cameroun mobala Vanessa nana ba master na ba Lema ba président de Mputu Njuzi ba Richard La Genève ba Richard Luemba ya Métiol ozo comprendre ba Vala de Ngindu ba Jina Mama le ba Axis Force Mfumweto ba Alenganga Guilema Tungulu na ba masa na ngabi donc ngapa na populaire ya ba masa na ngabi ozo pas so balui côté ko ba comme msuku to zokima ba Théo Masamba ba petit na nga Dadi Dida le grand coiffeur ba Gole ba Dadi Pelenda ba Jissé Diboko Garde du Nord ba Kosimato mais c'est Boren manena mbongo mfumwetu mais c'est Consalvage ozo ba tu vas tellement trop ba Gaspard na Suisse gas na pour aucun de Suisse na production moko aucun de mixer mariage mo gas masa na gas asa ba côté kuna ba tu ba ser na Anil wa unduzintende oui bien Anil wa unduzintende ba tu ba maman chérie Marlène motema ya Ali Press ozo ba bato ba linganga to ba client nga ba so ngai na pesi maman Francine Mbote pour mariage les 18
Maman Francine apesi masa na ngaki. Maman Francine Kankou. Maman Francine Kankou na pesi mbote na papa na biso. Na bosse komba papa mais mariage les ala toye ba mukolo wana. Voilà. Guy na moi si na yende le 11 oyo tozawana. Vous comprenez? Donc ezande ngwana ba mama nani Marimu Yaya place ça na pesi mbote. Comprendre? Associé na biso place na kenda ba na Paulette. Ça na place na kenda na ba na biso yu arena wana. Na kenda kuna silfo na kende. So silfo na ba na msumo na kende ça. Vous avez ebandi mukemke. Donc voilà. Ah bon? Bon na lobby. Ba Joyce Kalema garçon frère. OK, so na ebandi mukemke. Makasi. Ni on a lobby. On aura bien. Oh, papi que yo a songi. Non, na lobby na OK. Na kenda so il faut na kende so na ba musu mo na kende zate. Moi mutu mo ba kurutu ba kolo musique mo na zo betera na guitare. Mais maman est bandit déjà. Ba kolo musique comme le dire na mutu. Na bossa kombo na. Mais maman est bandit déjà. On a bien na mokili sozo vivre. Le temps passé ne revient plus. Le temps présent, il faut vraiment évolution évoluer. Bon, on a pas répéter un jour. Pourquoi pas? Ah, oui, on a visé déjà parce que j'ai beaucoup travaillé pour les gens. Hein? C'est comme ça, non? J'ai beaucoup travaillé pour les gens. C'est aussi ça, la biso. Mais pour aussi ça, la Rolingo lancé message moko et pas il y a Gaulois na ba warrior. En tout cas, on a Papi Gagne. Non, Papi Gagne. Papi Gagne, moi je ne suis pas d'accord. Moi je ne suis pas dans toutes ces distractions. Dans le peuple, ça va être peuple congolais. Vous comprenez? Le peuple congolais. Il y a polémique, on est arrêté. De l'autre côté, c'est notre frère. De l'autre côté, c'est notre frère. Ça sert à rien. Vous avez un individu. Tu dois se battre pour la culture tout entier. Vous allez partager, vous allez une partie. Vous comprenez? Donc, parti pris, ça sert à rien. Tout le monde a un banda, moi je suis de tout le monde a un Jibé Nawera, tout le monde a un Marie-Paul, El Parina, El Kin. Vous comprenez? Ça sert à rien. Ça sert à rien. Tu as la vie, tu as la banane, tu as la trajectoire, évolue toi. Yo zo landa mutuana mais mutuana azana biloko ne de ala ta pona ba sacrifice ba corps humain. Bon ko le ozoyo, on discuter sur. OK, on discuter yemna. Et puis ba tomba la moi peut aux ala difficulté OK aoyati. Mais yo zo bundile yo zo fingai. Ozo fingile batu. Ozo fingile batu. Ngana na boy na watu za mutaka pongana ninga te mutala fanatique na ngafoza la massa na. Poso za fanatique na ngoko ba fanatique wana ba za ba esclave. Vous comprenez? Ce sont des esclaves, donc les esclaves derrière Satan. Donc toi, tu es une femme des satanistes. Il fallait que la femme y a moto à Salayo, il y a Nzambe. Net besoin de fan Nzambe pour la vérité. Et rien que la vérité. Démarche dans les juste et noble. Nous devons contredire les gens parce que si on contredit les gens, on va nous d'Adamati. Vous avez monté Niamado résonant na kata zeng de bono beaucoup de bien. Vous comprenez mon frère? Voilà. Donc Pesambo tu pas de voilà de bien. Na Pesambo parce que tam so bosani dossier mon na si papi qui nous appelle moto. Tout le monde qui présent na bino yakia. Ah OK, arrivé. Oui, présent na bino yakia, tout le monde présent na hier ça dit ba ventir ya osaranaté. Asa ba ventir ya osaranaté pourquoi? Parce que batu ba kufi na Goma yo na ba voyager osana. Et puis yo yebisa biso nini? Et puis, nous avons battu les gens. Bosoni ande ngwana donc bazu batune batonga ba communauté bazo kota ba na président so monde ambassade ba kota na famille donc institution ko bafoué famille na nekota le peuple les actions du peuple d'abord de la famille d'abord donc gouvernement de famille d'abord vous avez vu ce qui s'est passé vous comprenez et en même temps batu wana kaka ba manipuler ba pesa ba 500 na regretter pour ba vie na ba ndeko ba maître ya bazali ya bandeko ba maître bino ko nde boko libérer mboka oyo hein bandeko ba maître sportif et bino on maître Churambo bino boko libérer mboka oyo hein boko libérer biso ba makati botemba ba bike non makama buso beza souté
en tout cas faut que nango bobinta na ba soda na biso baza bazo bunda bazo triquer bango ata mama ata nani Ibrahim Traoré mo robima wana te vraiment ata yo mo Papi Gen o mboka ndengeni quelle sortie hein au monde bato na bango na bazui ba pesi bango ba commission baki ba pesi bango ba 500 bato bazo kufa kuna na bakaba réfugié ba bombe ko ikuna yo président de la République ba mbongo zo bebisa est-ce que ko renforcer kuna te bato na suba ka réfugié bato bazo kufa kuna quelle sortie ya pays ya Mosokoko mbongo zo yiba mambo sur caméra botie sur na Assemblée nationale hein muto ana casier judiciaire ya moyibi ya moyibi akoma quand même akomi déjà l'Assemblée nationale c'est pas conseiller que makamba so bakosela soki bakosela ke makambo pourquoi bakondanaki mais papa bakosela makambo te soki deya nini justice condamné yo c'est-à-dire epi okota epe makala lisusu okota epe makala seke bango te baza lukuta seke tona biso na justice te seke tona biso na justice te ozo comprendre Papi Gen ale siko yo ye awo sali sipe conférence de presse au FANDP et puis na bazobe belé na yo so bazobe belé ya batu na ye ba taliban bon so na bi baluba tout ba inconscient il y a des baluba baza conscient auto so na pas moi zo partager ozo pas zo so la za ne fanatique à mututé mais oui toto ba taliban parce que na bazoba pe ba musu ba comme ça Félix Abuzo bazo sala na lokuta o ya akosa ka bango me ba et là le ngaba Papi Gen yo kosa kosinga lelo okosinga lobi kuna 5 photos kosa na ndima gayo mais bango ba don ndima na bango ba tobo be ngo bana bazoba bakebe bafani na conférence de presse à la preuve bazo nga pe sur caméra muyibi mais boye ndo za muyibi muto tsaye wana muto tsaye wana mutachake ba wana ba sala yemo yo so caméra muyibi donc yé pas ça muyibi yé pas ça na muyibi parce que moi le on biso toloba to ya ka te ponga na finga mutakomi président de la République azan ndeko na nga congolais de père et de mère comprendre ale ngana ko yate na wana kritikaka ye na papa msiko yo kritikaka président na ko critiquer yete na lobaka elo oni biso to lukaka o bolo bino ba combattre bo lukaka ni to lukaka peuple na lia ka bien social comme propre santé surtout kaka ko lia bien ka ya papa so ba mo lia na ba pe tongo midi poko ndeza ba batango papa kasavu na tata na tango tata mobutu ba to ngo lia na bango ndenge wana vous comprenez et puis création moi emploi pour attendre quand les alaka ya la pena ko mona ke lupango mo botana na ngo père na bino mona père na bino bimana tongo na 5 ya ke musala père na bobo munya binyake na mapango tu basolo biloko mo mona samsu ezobi makuna moi solo makoso comprendre moi kuna balambi ni wandu ozomona donc mutema besa la te parce que mona eloko mema mutema be na communauté et ça qui pauvreté kuna balambi te kuna mkomcho babo nomba sibo namba so à côté monsieur on comprendre qui me t'a mabé comment ndengona mais tant création d'emploi bato bazolia na bango très bien na kata mais papa vana ta santa ça comme ça on dans royaume bato basenga ka ko lia na santé médecine ça la bien enseignement ça la bien trois choses wana ya on de développer en mboka trois choses wana Congo kufa et ils ont appelé soutien ils ont appelé soutien jusqu'au yo mettre ba discours na makamba lo kuta ko promettre bato ba promesse moko ba promesse moko irréalisable oh moins d'escarmouche boko mona boyna boye et puis il y a ba yambio de lycée ah ba contrat ni no ego signé ba corps ego signé pour ba français ba comment contrôler ba carré ba position minière na biso to ça ba carré minière na surtout comment gérer on a bango est-ce que bango so ba bito to gérer comme administration na ba sala ka na makam ba sala ba ba oli o da présenter le président moko zo mona na a cause na nos peuple dans au cause à peuple deuxièmement alobi makambo mususu na tongo na midi alobi mususu et puis na soir a changé sur langage ozo comprendre okovanda bo bavandi bo tala na tali na batongo bato kumse ba siko na comprendre moi moni bato ba ya rapina ba yebi na bango situation mboka ba yebi na bango situation mboka nde bato bazo souffrir peuple bazo souffrir peuple nzala insécurité na mboka tout ce qui se passe ya mambo ya ba débandade ma madigas na pays ba yebi yango mais bazo ya ka point nini nzala donc ce sont des fainéants tous ces gens au monde wana pour parce que ils ont maître au sala rapé muto pe na sala na yi
osala sécurité na yo bien mutu moko quelconque nde bazaki wana ebele wana basala oyo alukani mpenza mpo makambo ya koyebisa bino mpo akosaka kosaka bino déjà eza normal te donc bamakambo ndenge wana Papi Gen eza na makambo bakoloba lisusu te oyebi na ntango ya kala mpo na dernier paragraphe kaka na ntango ya kala bato bazotala biso na kanisi bazomona nde na todécortique likambo oyo eza mpena sérieux donc bato bazonga nano nde balobaki bazonga à la remise à cerveau comprendre bazonga batika na makambo fanatisme wana leo tomoni Tchatumba na yebi so Tchatumba ndenge akomi mais c'est non eza nino mais ezaki mutema mabete ko ye Tchatumba oyo aki combattant yo moko baro fika ba combattant oke luka nini na poto siko no komi libongo luko hôpital la bien kuna basala hôpital la bien ça exact et puis siko batongo oyo ke no kofila kuna bazala ba position bamiyibi bambongo leo bakombe mutu na ye soki akomi président muyibi wana kamere loka ningi akomi président asunga ye atinde na poto ya ozo traitement nzamba sunga tala bagi mission lelo basuka wapi yaya Papi Gen oyebi soki na yebisi yo soza na position na yo position bakamataka position mbala mo une fois vrai mobala azwaka décision azaka na position na ye osoko pas et puis na yebisa oke na mamboka na eloko ezoboma mboka wana kimuti ya mabe na nzala bafenea bali kosala te todécortique makambo ebele awa todécortique makambo ebele oyebike na ntango ya kala donc mboka ekufa na makambo nyonso création d'emploi eza te mutu ayebi mutu mosusu ana kini tuna ye kasi office de paix aotuna eza nini tuna ye nini sécurité curicule ya sécurité sociale ayebi yango te parce ayimona yango te na vie ozo comprendre na ntango kaka toaki na 850 je crois basociété ya bacréation d'emploi na ntango ya Mobutu wana namonaka ntango ya Mobutu na batango mosusu esali bazoba ebele ntango oyo eza ndenge moko te na biso po biso otongo dokoli na ntango ya Mobutu yango na biso moto mona na biso etala omoni bino boya bato ya sika kisika yango boye nango ifai bokopie kala boya bato ya kilelo yango ifai bosala nini bokopie kikala mais bokopie kikala te bwana kizoba name kibolole ya kilelo donc ozo comprendre donc lelo kizoba na kibolole ya lelo ozo comprendre donc ngaza muta kilelo te na muta ya kikala kilobi na kilelo na kimayele ya kilelo na kisagesse ya kilelo ozo comprendre tacho makambo na zolo baleo na oloba on tana tolaka na kikala ozo comprendre mais lelo tana komi na kilelo kisagesse ya kilelo pe mais ya bango donc ils ont le contraire na ntango akala nayebisi bango atuna nga question petit mongo nase na kala trame yanga na kisasa yobi ke trame yanga na kisasa oyebi te trame oyo monaka lelo ezalaka na kisasa ezalaka na baville kuna ezalaka trame batélévision publique ezalaka bacabine téléphonique ezalaka nayebisi ye omoni en France towana un seul société de transport so de SNCF na RATP mais tango Mobutu ezalaka tango Mobutu voilà ezalaka tango Mobutu ezalaka ici devant vous pour le on est en train de tourner quelque chose c'est pas voulu non il y a pas question de voler tu nous déranges merci voilà donc sikoyo na tango Mobutu société de transport ezalaka tam sur 4 c'est aussi Sotraz OTCZ STK City Train General Motor ici est bon abi ya solo ngabe mon oyebi loti bote mboka niveau outi na niveau tam su ya bien na tanga Mobutu ekoma ki tam su batu su ba souffrir mais pas comme lelo vous comprenez na tunie oyebi biso to oh vie to so ane pena na yo yeku na enseigner petit morbo oh ya solo ngabi oyebi ke biso to kala bi ndeko ndeko mona ba numéro ba bisi sala ba numéro ba bisi biso pesa laka to na 30 bi 30 so bana okende 30 bana okende et uta cimetière de Mbantseka na Unzama bakuna et kende à hôpital général Mamaye 30 biso ko na otanga ba côté na biso vous savez pas ba numéro ezalaka ba bisi voilà 30 on est na OTCZ et qui société de transport OTCZ office de transport
office de transport au TCZ. La bosse a une façon de TCZ. Comprends? Mais na Sotraz, tu as la 0,5 moi banda uta cimetière qui m'panteke et il y a Sainte-Thérèse et l'équipe et qui est unique. C'est comme un transam. Transam pezalaka. C'est très coûte. C'est très pezalaka. Dans la société de transport n'est zalaka. Mais c'est quoi il y a bis rapport au besoin d'un président. Et là on a servi au Transco, ils ont regardé. L'esprit des morts. Des bis, l'esprit des morts. Oui, ça n'a pas moto ba ouais. Au moins on a bien. Alors il fallait pas comprendre ma camarade, parce qu'on comprendre était. Donc pendant que ça grosso modo musique et zongia até. Mutunos tout a télémé la combattant sur d'autres salibats ou là yo. Voilà, tout ça. Donc on a tina makambo depuis batu o bokenda ba concert wana so bo na même ça surtout ba comédien. Massa ils sont bien changer langage na yo. Koluka makambo te. Na yebisa ke na bandela ngo pour la huitième des fois. Donc na bandela ngo mo frère changer langage na yo donc nous a boyé. Quand on a coupé tout concert, quand on a montré, on a tata na biso ta changer, soit on a zonga bona zonga ça. Changer le langage. Donc changer le langage na concert et zongité. Concert et zongité, comédie et zongité parce que nous ne sommes pas des comédiens. Tout le monde n'est pas comédien. OK. Donc voilà. Et là on a le ben on a mingi on lobaté. Na pesa de bambote. Na boy poto si ça tana. Comment ya Willy? Te wana na ngé tunangana lo bango na zo invité. Na ko invité parce que na anniversaire na ngai na ko ça quelqu'un un certain âge comprendre na do ko ça ko na lo bangote bon mon on a l'invitation en tout cas na sala on pona se périsapé bato vous comprendre donc voilà et là on a lo bayangwana kala mingité na kanti producteur na ngawana wa sala ça ma bango et ça louer déjà ça et puis na sala on pona journée humanitaire donc la soirée mo journée humanitaire pour na Goma na obenga bato tuba ya ba mama tolela ba to ya ko rendre pena hommage na bandeko wa Goma mbongo ngana ozoya muke wana na otinda ngo ba tso ndango bakisi pour ba bombo ezokuwa na bombo na Goma bona na osala ngo pour na peuple na ngai vous comprenez donc ekozana juillet na pesa no date kala mingi te ezaka na côté na ngana ya URA na oya na obeta concert mo te mais ya concert anniversaire na nga même temps na organiser moi mindu le mona beta na bengi na obengi sa bandeko nyos tu ba lingi mboka ya ba artiste ba ya to yemba comprendre pour na to so mo mbongo wana to tinda ngo na Goma vous comprenez et sunga bandeko ba zo ko na Goma en tout cas yango wana mais tellement na lobeli tellement na lobeli ngo sikoyo na asike to lo bango sur la pression chef ingeta na ba combattant nyoso to sangana ba combattant to sangana to tikano ba galon to sangana biso tout ça va nous faire très bien pour nous okanga makambo yo ya bazo comprendre. Merci beaucoup Ingeta. Voilà, merci Nabino bandeko bana biso tozali na c'est les immeubles d'ici. Mais Jean-Claude Mabanzo petit lelo. Il a dit il a fait Jean-Claude Mabanzo il part comme banque centrale. Il a promis il a réalisé. Mais Jean-Claude Mabanzo on peut se noter une invitation. C'est les unes Adam Mutumogo reconnaissant. Il a tiré la reconnaissance du là. Jean-Claude Mabanzo on une invitation. La Suisse Benda, quoi il y a peut jouer, on pose un concert pour Namboka. C'est un concert pour des soirées humanitaires. Soirée humanitaire, donc voilà. On salue ça déjà. En tout cas, merci. Allez, tout salut bon. Merci, ciao, ciao. Mère Chantal, grâce à Foucault à Paris. TMP Info Automatique. Jérôme Condé, Bendele à Genève. Félix Momengoé, Naïro. Prince Munga. awa tomesene kolinga ekomane tumbu banyango boyoka basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema baninga boyoka bolingo yo ya komplike amore ya misto nakoka te bomwana eleki o mekana no mekola mama sheri na butu na loti yo lokuta eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wa yo mobali nakomi kokondo nawe mama. Roger Likombe na Genève, Jean-Jacques Pagna mobali à Pembe, Roberto Kala en Afrique du Sud, bon avis d'Amérique on a Paris, Chifa Wakamba,
Malela. Hey. Awa tomesene kolinga ekomane tumbu banyango boyoka basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema baninga boyoka bolingo yo ya komplike amore ya miso na koka te bomwane leki yo mekana no mekola mama sheri na butu na loti yo lokute leki yo sheri ya munu mama tala ngai wayo mobalie nakomi kokondo nawe mama La Fireze na Yverdon Olivier Rangombo, Philippe Makela Dunzombo, Simon Goms Bamba le Montronon, Yoka Maiko. Vraiment la limité, balana la nenivo, na motema la kole la sala ozonga vraiment la limité, balana la nenivo, na motema la kole la sala ozonga sala ozonga sala ozonga vraiment nandimi te nga motema molembi se po ya kozela yo nga nakufa kaka boye mwana mama Jean-Pi Mokutu Naki vraiment la limité balana la nenivo na motema la kole la sala ozonga sala ozonga sala ozonga vraiment nandimi te Claudie Maya Sumbu Yoka papa kolera Diana Sai Jens la mama Jetou Fifi Landu Odi basango ya Divine Landu Nana Omi Makaya Titi Sumbu Bilele Lelo Ngaina lalite mosala seko banza yo Utotika ngaina koma na ngai mwana mawa Salo zongela ngai nokina kowai Brigitte Maya Diana Bolingo Oyo pesanga ekomisanga denge Udana lula yo na koma seko reve Ngana zalata moumbu na yo Roger Rogese Divine na Wivine Diana Sumu Bolingo no eleki Tiamato wolo na talo Pour la première fois na mona yo na lova yo Coup de foudre beta motema nanga Ya dada dogwe Diana nangai Mabena sala yo boya kolimbisa ngai Nesiko pardonne yo préféré yo saxonne ngai Nakosuka wapi lolenge komyo memela ngai DJ Kisalou, 100, Chideric Tamba, 4 saisons. Tangwa bomwana esi elekake Oni okanda lokola kake S'il te plaît songisa bolingo Omotema nanga ezose nye Manda Mandalala na losambo Lipasa nanga kade Mama Anina na Deborah Yana Sumbu nazobanga nanga déception Soki moye ezali osala ta confession Wana moi bambanda basalela yo promotion Wana susi ya motema nanga Dansi ya Josevo Shika Malamba Mama Bibi Nzaza Noah Diana eskazo yeba ndenge nazo sufri Nata mwakolala ndenge nazo santi Mwalimongo ya tindinga pena konku
sambo mama Titana Kelason, Hélène Nanono Sumbu Diana Sumbu nakomi obanga nanga Déception Soki moyen ezali osalata Wana moyima na basalela yo promotion Wana susi ya motema nanga Dide mon perso, Mwana Liège Papi Mundele, Viva Menga Ami de longue date, Keja Les grands déclarants Gabi Tem, Mama Lumba Gilles Niatier Melchi Zedek Mama Jolie Madame Aimé Namokola ngoya suka yana tango toka mwanaki Niloba na ngaya talo ngana lingaka yo Obwaki wapye Jana bolingo na nga obwaki wapye Bolingo ya bomwana jana obwaki wapye Ulrich Tondo Yakatobi na rumba